Voilà, bienvenue sur Bolokoko officiel. Les bonjour et bonsoir. Et bonjour na ba abonné na nga. Bonjour na ba etu batalaka ngai. Bonjour na yo moto s'abonna, yo moto laikaka, yo moto commentaka. Bonjour à vous. C'est Dorcas Bolokoko, Gauloise et Abakouk. En tout cas, nalingi bino ya trop, hein, mes très chers abonnés, bakuko, bagulo, bagladiator, je vous aime énormément. Nalingaka bino tellement. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne Bolokoko officiel, chaîne d'actualité, chaîne elaka bino toujours banouvelle en à temps réel. Tozalaka wana mpona kosalela bino mosala, tolembaka bino te. Merci mingi na bato nyonso baza branché, merci mingi na bato baza kos'abonner, merci mingi na oyo mpo ozotalanga mokolo ya liboso, molobi non, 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 nakoleka ye te sans natia like to natia j'aime. En tout cas, merci à vous, vous êtes nombreux, boza ebele, ebele, ebele na ndenge ya kosakana te. Là, je salue mon homme, mon chéri, mon tout, mon bonheur. Napesi ye bambote esika azali. Mbote mingi na Hervé Mbikai, l'homme à battre, l'ingénieur. Balobi azalaka kaka moko, Hervé Mbikai, l'homme à battre, moto aza kopesa bale na biso valeur, moto aza ko aider bajeune balingaka kozala bagrand joueur un jour, babeta na baéquipe moko ya minene. Hervé Mbikai aza wana, aza koaider bino mpona barêve na bino ekokisama. Eya na mutu mosusu abetaka, donc amona moke marêvaka abeta bale place moko boye quelque part, ayam na makolo mpe abe jogo, mais nani akosomba ye? Nani akozwa ye? Nani akomema akoma na baniveau ye azolinga? Hervé Mbikai aza wana mpona bino. Eza kaka teke oyo babi fille moko babinaka te mpona aka mpona bana Monga Fula. Non, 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 tout le commune, Hervé Mbika est là pour vous. Tout le commune, je dis bien tout le commune. Yebaka eloko ozoluka, yeba mosala na yo, Hervé Mbika aza wana mpona bino. Sam Coucou, le nécessaire, moto meme coucou, je te salue, bisous là-bas, meilleur couple. Ah, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année. Voilà, merci beaucoup aussi la Bissalou, l'impératrice, hein, la maman de tous les Abakouk. Moi, c'est Bikolata, Jean-Marie Molato, Atika Elamba na défaut, Atika Mbongo na défaut, Atika ba film na défaut, Atika ba chaîne pe ya batu mususu. Oh, ba réparé lelo na défaut, Atika ba camarade. Oh, soi-disant bazalaka ba pire na défaut. Ya fille aza, elle est de genre de ba fille oyo batikaka tout en na défaut. Atika groupe Simba na défaut, oyo bakoma na manque na ye lelo. J'espère que tu sais comprendre. Voilà. Tombola Star ezocontinue. Tombola Star na yo, Sila Bisalu, na 1 dollar, 1 euro otomboli star na yo. Tosengi ebele te, tosengi yo 1000 $ te, tosengi yo 3000 te, 100 $ te, tolobi bien 1 euro. Mais sikoyo na 1 euro wana tozosenga na yo, soki yo omoni kolobi ndongo na kopesa 1 euro te, pour moi peut-être mpona star na nga il faut que napesa 1000 euros, ça dépend de toi. Oh, nga na star na nga il faut que napesa peut-être 500 euros, 100 euros, 100 $, 200, wana ezo dépendre kaka na yo moko. E wana ya mamu na biso te, mais biso tosengi yo kaka 1 euro. Tombola star na yo, cher ami ya Bakuke, tombola star na yo, les amis. Totombola Sila Bisalu parce que tosala biso mosala bien, tohonore comme il faut bandeko na nga. En tout cas, kolala te kidiba te, kolamuka te plutôt, kolala te kidiba te, lamuka, tombola star na yo, c'est le temps. Voilà, nakokɔta badétail te, nakokɔta badébat te, parce que ngai asalaka badébat te. Ngai nayesaka bino so naya kolobela yango na télévision terre na tioka mpo Bolokoko, c'est difficile atia mutuka. Mais so mona ye ndeti banda boyebanga Bolokoko, non, na répondre bayuma te te. O bana moko bamelaka bapema ere baoloba mpo aloba aoyeba eloko aoloba te. Ngai na répondaka bango te. Ngai na tamba na mikie te, ngai na répondaka mikolo oyo namoni kaka muta niveau na nga. Ngai atakilaka bato niveau na nga. Motu namoni amuta niveau na nga te, yo na kolobelo te, na otia oka te. Cher ami, tielanga j'aime, abonnez-vous, abonnez-vous, beaucoup de j'aime, beaucoup de likes. Tombola star na yo juste na 1 euro. 5 ans na biso eza koya, tombola star na yo, les amis. Tombola star na yo juste na 1 euro. Tolobi 2 euros te, 1 euro. S'il vous plaît, cher ami. Soutenir sal na yo. Dire que je suis à Bakou, c'est bien bon. Mais est-ce que osala mambo ya Bakou basalaka? Olinga Sila ndenge babiso portera Sila na bacœur. C'est ça le problème. Voilà, merci beaucoup na bato nyonso bolingaka biso. Merci d'abord à Jérémy Chabani, namoni ozongisi biso nto zuma na scène. Merci à toi. Boye nalinga alinga bato bayokaka. Siko boye yebisanga so nalobela Jérémy, obina alobela Jérémy te. Mpo nabanga nani? Mpo ata fila ko interdire nga te nalobela Jérémy, ebandi boni? Ako interdire nga te, nazaka nga nazaka propriété privée fila te. Nalingaka nde, nasalelaka nde mosala mpo nalingaka ye, mais nazaka propriété privée na ye te. Mais ako interdire nga te nalobela Jérémy, ebanda ndeni? Bravo à Jérémy mpo oyoki biso. Beaucoup de gens, mais beaucoup de likes. Tombola star oyo eluki baproblème, tombola star na yo. Cher ami Abakouk, venez d'abord me dire lisumu ya mama Via eza place nini? Bandeko ya famille libota te, famille liboma te, famille libota boya, venez m'expliquer place mama Via nakoloba na ye tombola star afingi Bellevie. Boya koyebisanga place mama Vie afingi Bellevie na koloba na ye ke tombola star. Bisika nini mama Vie afingi Bellevie? Tolandi video nakotia yango mpe so bolingi natia video ya mama Vie. Bon, tozonga tout juste après, parce que na ngai chaîne nanga vike bakati monétisation, nalingi kotia ba video wana te mpo na ngai natia yango bomona yango. Tombola star na yo, nakotombola star. Natikali koyoka mpesi mama Vie alobi te ke afingi Bellevie, asali critique na Bellevie, alobi mabe peut-être na bafani ya Bellevie, a manqué peut-être ou a débordé sur Bellevie ou bafani ya Bellevie. Bandeko, bozokoma bafilme wana na conseil liboso na opesa bino. Pour vous, so nalobi Bellevie akomaka bafilme mabe, c'est faux. Aza nini écriture ne ya bien, hein? Bandeko, botelanga baj'aime. Aa na écriture na ye ya bien, akomaka bafilme na ye bien selon bafani na ye. Mais bolingaka kolata bacharge moko te to makambo moko oyo eza ya bino te, bozwi yango, bolati yango, c'est pas bien. Natikali komona video te oyo mama Vie asali afingi bino famille libota, to afingi Bellevie, to afingi la personne de Bellevie, namoni te. Mais comment vous venez, bino bafani ya Bellevie, bovandi na baplateau na bino mpo na kofinga mama Via parce que mama Via asali video mpo na sila, alobi ke tombola star? Mais Duche epo asali video, bofingi Duche te poani? Mais il fallait mpo bofinga Duche, mpo Duche epo asali video, alobi Duche alobi même langage na mama Via, le vrai Abakouk. Comment balobi le vrai Abakouk, le vrai fan du monde? Bino ya mama Vie alobi bongo, se sentir piqué. Ya Duche piqué bino te, pourquoi? Pourquoi ya Duche edéranger bino te, mais ya mama Vie nde edéranger bino? Mama Vie asala bino famille libota nini? Abimisela bino mama, apesa mama na bino oyo bozalaka fier na ye vie. Si aujourd'hui votre maman Bellevie est reconnue, c'est grâce à cette dame Via. Un peu du respect, s'il vous plaît. Un peu du respect. Oui, Bellevie ye moko azala ingrate epai ya Via. Mais nanu tomona pe te Bellevie aye afinga Via. Te, tomona te. Soki mama na bino ye moko, elle a de respect à la personne de mama Via, bongo bino bambolombolo na ye, bambwa na ye, bivengi na ye, bwana respect na Via te, pourquoi? Tia j'aime Abakouk, nayebi te so naloba mabe. Pourquoi boza na respect na mama wana te? Mama mokolo wana, bwana respect na ye te, parce que mama wana, depuis bakabwana na Bellevie, mama wana n'a jamais incité Bellevie. Mama wana atikala koloba mabe sur Bellevie te. Mpo mama Via na Bellevie, moto asala motu mabe eza ne Bellevie, parce que oyo toyebi alinga mobali ya mama Via. Mais à part ça, mama Via atikala kofinga Bellevie te, to Bellevie ye moko asala baémission to bavideo po afinga Via te. Pourquoi vous, les fans de Bellevie, bolingi bofinga mama Via? Parce que asali bino nini? Moto akofinga Mama Via, nasengi yo, yelanga video ou voice ke place Mama Via ofinga Bellevie, place Mama Via otonga Bellevie. To respecte mikolo oko, bandeko na ngai. To ata nabi ya se, borespecte ata mikolo te, bobanga moto asalaki bino, boyeba mama na bino, c'est très important. Borespecte ata moto asala mama na bino, moto apesi mama na bino lelo vie. Lelo mama na bino, elle est devenue star, c'est grâce à cette dame Via, parce que soki alingaki te, Belvi mpe alinga aza ye mpe te. Tokosa bato te, bandeko, parce que histoire bachangeaka yango te, l'histoire bachangeaka yango te. Tokobetaka lisolo chaque année que Vie nde moto asa aza donc nakoba nde nini, fondateur to mpe fondatrice ya Bellevie. Aujourd'hui, si Bellevie est Bellevie, c'est grâce à Vie. Tokobetaka lisolo wana des années, des années. L'histoire bachangeaka yango te, eza histoire, ce qui est écrit est écrit. Elle vous a fait quoi? Boyelanga vidéo mpesi mama nafingi bino. Si peut-être elle dit que les vrais fans du monde elaki ezika, afingi bino? Non, afingi bino te. Afingi bino te. Quel dit le vrai? Qu'est-ce qu'il y a? Je travaille, bino bandeko bocomprendre na ndako. J'ai ma petite fille azodérange nga makasa dasa, allez-y comprendre. Boyebisa nga, afingi bino place nini? Alobi na bino mabe place nini? Nayebi te koloba. Mama Vie oyo alobaki le vrai fan, le vrai Abakouk, yango nde piquer bino, yango nde déranger bino. Le boya kofinga ye dans le vide, yaya ndeti nga boye. Hey, rentre là, rentre là. Voilà, allez-y comprendre. Naza na bana, ça donc c'est ça, hein? Kozala maman, hein? Allez-y comprendre, hein? Je vous aime, cher ami Abakouk. Bandeko, neleki na histoire Mama Via. Elle vous a fait quoi po bofinga ye? Asali bino nini? Bokoma na rage ya bato nyonso boye ndeni? Famille libota, bino bokoma na rage ya tout le monde. Donc efeka moto alobi kaka bolamu asila pa, boyini ye. Efeka moto alobi likambo moko asila boye pa, boyini ye. Rage wana bokomona yango ndeni? Esalaka bino ndeni nde bokóma na rage wana ya moto alobaka bolamu asila? Esalaka bino ndeni? Il faut laisser ya cher ami. Esalaka bino nde nini? Botika Mama Vie ya tranquille, bopesi respect na ye. Aza mama, lelo asalela bino oyo bobengaka mama, asalela bino star na bino. Donc botika tranquille, botika komenye bavideo, botika kofinga ye, komanquer barespect moko ezanga ntina, ezanga motu na makolo. Soki bolingi babenga bino bafani, boza na bato na compte na bino kuna, bazali babato wana job. Et puis non, yango naloba herbe, nalobaka bato bazalaka mpe Bellevue, baentouraka Bellevue mpona baintérêt, parce que nanu namona mpe te bato baentouraka Bellevue moko na bango aleka na miso abenga bino famille libota bavrai fan, ezala te. Mais à chaque fois que mutu moko, artiste moko so aleki na télévision, soki abengi bakuku bavrai fan, edérange bino pourquoi? Non, toforçaka baartiste wana te babenga biso bakuku bavrai fan du monde, toobligeaka mpe bango te, eutaka na kati ya mitema na bango. Même un mama Vie abengi biso, Duch abengi biso, euti na kati ya motema na ye, asepeli abenga biso bavrai fan du monde. Papa, mama bachangeaka histoire te. Bapapa na nga, botielanga baj'aime. Bachangeaka histoire te. Biso nde tobanda histoire ya bafani. Yango omoni ya chef, bato bahonoraka biso, babengaka biso le vrai, po biso nde tobanda histoire ya bafani. Bato oyo baba le commencement eza nde biso bato tobanda yango, tolobelaka yango te. Ere nazoloba na bandi opération tombola star no na 1 euro, ebele te, 1 euro otomboli Sila Bisalu. Voilà, babengi nga lobi na butu. Bashia, je te salue, Dekare Bashia alobi dodo baporte Malika plainte. Nga nabi Malika oyo wapi? Malika Mania. Malika Mania, Maniangu? Abi oui, je te salue Mania. Wana ya na ngai ya pesaka ba conseil pendant que azalaki na zemi na libumu. So amoni ke émission dodo, pardon, kosala so émission te dodo. Je te salue Malika, je dois te soutenir jusqu'à la fin. Bandeko. Natuni ye Bashia. Nani anga porté Malika plainte? Oh Davina. Davina wapi? Davina apua. Nga bi oh apua wapi? Oh salite fia mayanzi. Abi eh. Yango bino bokoma kozwa eh. Bozwa eh. Bomona mbongo eh. Tala millionnaire aswanaka na mobola te. Wana ya liboso boyebaka yango millionnaire aswanaka na mobola te. Soit disant que bino bato ya mbongo na kamwa soki boswanaka na biso ba pauvre. Millionnaire aswanaka na mobola te. Millionnaire ata amoni mobola ofingi aotale kaka to na écart moyen aswana na eza te. Mais bino soit disant ba riche. Esalaka bino ndenge nini riche aoporte mobola plainte? Boke esalaka bino ndenge nini? Soit disant ngai naza riche. Mais riche a la facilité ya koporte mobola plainte. Te bozalaka ba riche te. Biso nde tozalaka ba riche. Bino nde ba pauvre. Vous êtes des pauvres en esprit. Boza ba pauvre même ya boye. Yaya. Et puis tobosana te. Merci la ministre de la Justice Constant Mutamba. Eh, po miko tobelaka ye. Vraiment kuna sepela même na discours asala liboso ya président apesi définition ya justice oyo bato bayebaki te. Toyebi yango déjà. Tia j'aime abaku boza na komi non te na oloba. Tokomi na justice oyo na mboka oyo lelo. Tokomi na justice moko honnête. Eya lisu oyo omoni oyo bando okende na parquet ya kala bofuta ba 1000 $. Eya lisu kuna te 1000 $ mpoza motu batie na prison te. Yaya justice wana eya lisu te. Yo moko teke tilo bokoka so porter bato plainte te. Po justice wana eza te. Tokomi na vraie justice oyo eza normale. Bazo accuser mutu so ama na mbeba pe bababi ke oui, tala infraction osali yango yango oyo. Moi, je n'ai jamais regardé vidéo moko bebes Malika fingi Davina. Natika l'hôtel yango te. Bolingaka vérité te ndenge nini? Malika kobanga Davina te. Po Davina biso to amba po ngai nini naza boye moto wa nganga azilaki plainte no bani azilaki plainte na yo. Ti lelo plainte yango eyaka te. Napesa na adresse ya ndako oya te. Ti lelo plainte yango ayo Davina eyaka pe te. Mais na kamwe ne plainte esote mbala moko pou epa Malika. Na kamwe mpo ngai nazelaki plainte na yo ti lelo. Namoni plainte yango te eyaka te. Esote mamo eke mpe Malika. Bwa bayuma. Bwa ba vrai bayuma. Bino boya kofinga bato na télévision wati. Yo yo finga Sila. Sila porte plainte te. Sila a mis l'esprit. Bino nde bozalaka bayuma ba faible en esprit. Eh ngoi ba ba vrai yuma ba faible moko no na mona te. Bokora injure te ba boprovokaka bato. Bokokaka injure te mais boprovokaka bato facilement, mais injure bokokaka yango te, bosupportaka yango te. Mais boya makasi na oprovoke bato. Bo tellement fort donc nayebaka ntina oprovoke ofinga bato, koya kofinga bato na télévision boya makasi. Mais un moto wana oya areplike afingi yo, okimi mbangu na justice na kofunda te. Justice congolaise mpenza zoba te. Yaya tokomi na vraie justice lelo. Hey, na ministre Constant Mutamba, vraie justice eza. Yaya neti nga boye nakobanga su moto aporte nga plainte te. Mpo na osamba kitoko na noir so namoni boke na injustice, naza moto ya réseaux sociaux, nabeleli epai ya ministre Constant Mutamba atalelanga likambo oyo. Na olala te. Davina yo fingi Sila ti. Yo fingi Sila, osili Sila loposo, bi Sila na ndako te, Sila okofutela ndako te, Sila boye, Sila boye, ofingi Sila. Sila ti oporte au plainte te. Boso Malika alati yoka ata mokie, okoki te mama osede, bayuma. Ba sans esprit. Bo bayuma. Okolataka Sila awa, okolata Sila 2 années, 2 années ya kofinga ye. Sila afunda bino te, afunda bino te, aparta motu plainte te, mais biso boportaka biso plainte. Boma teke me mokili emonake biso nde toya bagagnante, biso nde tobeta bino, mpo bokokaka biso te, mais bolukaka biso. Pourquoi? Mpo Davina, soki oyaka kofinga na yo Sila te, oyaka na yo koloba mabe sur Sila te, onga omona bakuku moko te, mpo babaku batiakoka te. Fi asali te lokwa yo neti nga boye. Davina mpenza, yo na nzela na nga, sale fille lokola yo, non, toyoka te yaya. Fille microbe lokola yo, fille azodégage odeur lokola yo, non, toyoka te yaya. Ofingi Sila na 12 heures juste 12 heures 1 minute, ofingi yo, kobosana te loi, logique, nature. 12 heures juste 12 heures 1 minute, ofingi yo, oprovokaki biso. Davina, yo banda ofinga Sila te, moto afingaka wapi azalaka te. Nango atiaka oka sale fille lokwa yo. Bafille bavivre en bonheur ya miso ya bato, mais na kati ya bandako na bino bovivre aka malheur. Moto atiaka oka aza te. Mais quand tu t'es décidé ya koya kofinga Sila, c'est là que biso soki toyotia oka, tosepelisi yo. Tosepelisi yo soki totie oka, tohonore yo. Sikoyo topesi yo goût ya eloko yango. Bongo ya koluka Sila, oyebi te koluka babakuka, bobosanaka ere oluka Sila, tiango na mutu na yo. Tu nous cherches, nous les abakuka, oluka biso. Kobuli teke ya kofinga Sila, babaku bavanda kimia, babeteli yo maboko, baloba te te ofingi Sila. Yebaka ofingi babakuka, abakuku sikoyo Sila oloba te, me babakuka oya babelvi babimisa bambongo ya soi-disant, bapesa bamarina, Marina kizengi, mutu monene, bapesa bambongo akende koporte bato baplainte. Bato yango bakenda prison, bakenda baprison bajour moko, prison lelo, lobi moto abimi. Bino bafuti bambongo ebele, me moto aumeli na ye te, et puis abimi na mbongo moko ya mokie. Bamisusu peut-être babima par connaissance moko boye, abimisi ye. Bomwa teke botravaille na perte. Bayebi koconseille Davina teke otravaille na perte, mpo yo otravaille na perte, okopekisa te. Boyaka boyeta biso ke tozomona, tozoyoka, tozomona, bomoni, boyoki, bosali action zéro. Botika te, botika te, botika ndenge yo Davina olemba. Davina, porte bato tu bafingaki yo plainte, koporte kaka motu moko te. Yo oza bato ebele, faut porte baplainte, porte tout le monde oyo afingaki yo, oyo nyonso yo ba basala bamenace de mort, porte yango plainte. Bato nyonso wana boporte motu moko bwana eloko te, bwa bapauvre vrai riche. Il faut sangisa bato tuti bofinga 90 90 tu bokende, tellement ke bwa bapauvre bwana eloko te, oki kaka motu moko. Me minoko ebele, balolendo ebele, otamona mwa mutuka moko ezanga ntina, oyo yanga ko basombeli eleki ya yo, mais otya makelele, bomimona badanger eloko baa na mbongo, or que baa na eloko te. Babiso toleki bino na bambongo, biso tokovivre bien ke bino bana bamal vie. Malika, azala no pose, nous sommes derrière toi. Mais Davina, soki Malika akende kaka prison te, soki Malika akoka bosalisi mpe confrontation wana, bakaboli bino kaka kitoko. Ayaya, tika na yo, bwana eloko te, mpo na makambo bakangaka na bango mutu, mpo même l'État congolais emonake soki mpe diffamation aya te. Bon, boza nini, bosolola esili. Surtout Constant Mutamba aolinga nde teke bovandi kaka boye na dossier moko ya mokie, bozwi mutu, botindi ye prison te. Alingi te su biloko wana te. Il faut likambo moto asali infraction moko ya monene mpo bozwa moto abotindi na prison kaka boye. Alingi nde biloko wana te. Donc Davina, kontinanga ya obebisa mbongo yaya, funda mokili mobimba. So ofundi te, owana eloko, toza pauvre. Funda yaya. Porte plainte mokili mobimba, kolemba te. Na bato poto baofinga yo na ekine, porte omona ngai. Moi, j'ai compris une chose. Abakuki tielanga j'aime. Bolinga lisusu bakombo na bino esila te. Bwana besoin toujours bozongaka kaka en actualité, bato balobelaka bino, batangaka bakombo na bino na bien ou na mabe, parce que tellement ke oza te, osali elo mobe epesa te, ayebobi te. So tovise motu moko boye ya Bakuk, Abakuk ayaka mabe mbala moko, tolobama ekombo tolobama, totomama yaya eloko te, tour 0 sur 10. Yaya ozwa te eloko te, vie eza te. Moke Malika ye boloba ye bosamba, osamba kitoko. So bofundaki mutu mosusu na ngai nabanga ete ye boloba te. Malika yeyebi koloba, Davina kobanga te, bosamba na ye bien et puis ocomprendre oza na raison. Elekela o ayebi koloba, ayebi kosamba. Oyebi, à l'époque bawenge bafani bandosala justice bango moko. Justice fana osala ye moko, ana besoin te Ferre Wera afunda Kofi, Kofi afunda Wera, Jiba afunda te. Fani ye moko asala justice ye mpona star na ye. Bwana eloko te yaya, bokolemba. Baivi alemba te, apesaka Marina mbongo, Marina abeta toloke ngamu nakangisi bato. Yo Marina opesaka nga deye bolokoko yo no yo zela wana 3 jours baokango Marina. Tokota 2024 ti 2024 to na novembre ezosila, tokota 2025. Marina na bakanganga te, bwana eloko te. Nayebi sango Marina oza pauvre fille, tu n'as rien. Yo beta to surtout bolokoko nazelaki ye, nayaka mpe parquet wana nazalaka ti siko bosalanga nini? Tokokani te niveau na niveau. Bomeka bato bino ozomeka, bofunda bato bino ozofunda. Attention, bobeta to lokwa bwana bwana mbongo te, basalelaka mbongo ya moto lolendo te. Sala mbongo, sala lolendo na mbongo na yo moko. Bafia bozalaka mpe te, bafia sango te, bolinga mibali ya sango te. Ata nezala te, nalinga ata député, bolinga te, ata colonel, bolinga te, ata magistrat, bolinga te. Bozalaka te bafille ya sango te. Bafille te bazalaka entouré ya Bellevie ye moko. Bellevie fille ya sango te, ata bobala malonga ya mbongo ya vie ebima na ye te, ye kaka bacomédien ye. Baporte parole tala bajare mibali oyo bino bino bamusicien e moninga azopense kolinga ministre. Bino boza na vie na bino, ata mobali ya sango bozwa te, bozwa te mobali ya sango te. Davina kuna kolinga mobali azanga ya mosutu, boza te mibali ya sango te na bavie na bino. Bato babangaka bino, nayebi te so babangela bino nini. Mpoka mpona banga motu fona yoko ata ex no azalaka ata ministre, bozala ata lokwa yanga mponga ba ex nanga bazalaka badéputé, baministre bana. Bino ata ex ya ministre azala te, ex ata ya député azala te, ata ya magistrat aza te. Bino mibali ya sango na nzela, bino baleka te. Sikoyo ngai neti nga boye, bwana mibali ya sango bolinga te, na obangela bino neti nini? Ata jika moko malonga abetaka bashekene ya mbongo na poto azwa bino te. Tala bafille oyo, bafille ya malheur oyo. Ye moko Davina, fille ya malheur, aki kosukela mobali ya mosutu, mwana mokie. Mpo Davina otangi na bacamarade na, oui, na baeliezer. Moi Eliezer tozalaka classe moko, toza même génération, mais tala mobali okosuka ni ya mosutu, ya mosutu. Boya biloko te, boya bapauvre, biloko te. Ndeti nga nabanga bino te, mpo nayebike boya biloko te. So obimisi 1000 $ na yo mpo funda mutu, batia ye na prison, batie mutu na prison lelo, babimi, osali no perte. Bambongo na bino ekende baperte, bolela yango te. Il fallait ata bokende kolekisa baorphelin nde bomesana, baveuve. Bopréféra bofunda bato, bolela bambongo na bino, bolemba, bokanga maboko bongo bobeta to lobi ayivi akanisaka mutu te, akanisaka mutu te, ateyama. Cher ami, tielaka baj'aime, ateyama nde. Yango moni tellement ateyama, il fallait apekisa Davina, alivre Davina, mpo Davina bazoteyama na dossier ya Malika, akoteyama kenda koporte su mutu plainte te. Bokoteyama bino na boteyami te, bokoteyama nde Belvi ateyama, abimisa su 1000 dollar, afuta te nando futa mpo batia bato na prison, abimisa ti alemba eh? Mais biso tolembe te, biso toyaka na yo. Sila akangisaka bato te eh? Sila afundaka motu te, atikaka justice ya Nzambe esala. Donc c'est-à-dire que makambo bino bofingaka Sila, Sila ekotaka te. Oyo biso toya kofinga bino ekotaka bino, ekotaka bino, mpo oyo bino kolobaka na Sila, Sila ekotaka te, alataka yango te, atiaka yango na motema te, aza toujours calme. Mais ya biso ndenge edérangeaka bino, seke ya biso ekotaka bino. Abaki otielanga baj'aime, ya biso nde ekotaka bino, edérangeaka bino. Donc boa bayuma, basans esprit, bambakasa mwana ndenge osakana te. Donc Sila ndenge vraiment aza vrai esprit, aleki bino na esprit, parce que bozofinga ye jour et nuit. En aucun jour Sila tinda moto aporte bino ata plainte. Boleki Sila na connaissance. Bofinga Sila ex papa Madilu, alinga mobala sango na vie, bino bolinga mobala sango te. Bino bolinga mobala sango te. Yokaki Sila yo mpo akanisa bato wana, bambwa wana mpo akanisa bino. Ekute Sila ni eloko te, eloko te, mpo soki abatia connaissance yaya, atia yango kitoko, ta mosu abimisa ata 100 franc te. Mais elle ne fait pas, mpo azotala boza bata niveau na ye te, boza baimbécile moko boye, bozoluka mbongo na bino ya pasi ya koya kofingaka ye. Et puis ya comprendre que ye faliesa bino, akokipe bino te. Eh, acomprendre que ye faliesa bino, abokola bino ya bandako na bino, baparent na bino, bana na bino. Abi bon, non, bazoluka mbongo, natika bango basala. Abakouk, tia j'aime, tia j'aime. Deuxième émission na oye, deuxième émission na oye, botielanga ba j'aime. Je vous aime tellement. Bisous, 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 bisous. Nalingi bino mingi. Bolike, tombola star na yo na 1 dollar, otomboli star na yo 1 dollar apamba. Abakoki tosoutenir Malika, akomela Malika ke toza na nsima na ye, amona ke tozosoutenir ye, toza na nsima na ye. Komela ye yango, loba neke tokotika yo te, nous sommes derrière toi, toza na yo ntina niveau bokokomela biso, toza na nsima na yo. Et puis Sila na bafani moko, dola eluze, dola eluze. Je vous aime, cher ami Abakouk. Je vous aime tellement. Que Dieu vous bénisse et que Dieu vous garde. Je suis là, Dorcas Bolokoko, Gauloise et Abakouk. On a trop. Abonnez-vous massivement et partagez notre vidéo. Bisous. Bye bye.